Ngonga, Eberemi, pona kopesa bino basango na lokota Lingala, awa na mandiko television, ona ezali pe etando yekolo Congo demokratiki, ekopesa basango na ngongo elongo bani, pe bo elongo bani mbote na bino, pe boye malamu, na manaka na biso, ya mokolo mwalelo, tofongola lokasa ya basango na biso, pona kolobela moto e yambo yekolo Congo demokratiki, son excellence, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ona afungolo ki, uto mokolo ya posolo leki, likindo monene, ya bato ya mayele ya ekolo na biso, ezala ki bongo pona kotia bakeli, pe bato bonso ya mayele, ya mboka na biso elongo pona ntina ya kopesa mbula matadi makoki ya koyangela bango bonso bo elongo bani pona bolamu ya mboka. Michel Ramazani pona molai ya sango. Congo demokratiki mboka etonda na bato ya bwanya mpe ya mayele, misala na yango ekomi komona na polele na miso. Mokolo ya mposo oyo eleki bile mpe bikamusi ya mayele ya bana Congo emonani na miso na nzela ya elenge mwasi oyo. Bosimba malamu ete, ezali lisolo te ndoto pete, kasi komona na miso, moko ya bilenge ya basi ya mayele ipe ya bwanya ya mboka Congo demokratiki, asali bikamwa monene na nzela ya likeli, oyo bozali komona na etando ike. Asali bongo mutuka oyo ekoki komema bato mibale, mokumbi mpe moto mosusu, kasi yo kampe simbanga malamu, moto kaye ezali na plaque na yango. Pe connexion na kati ezali kosala kitoko ndi melangai soko tembe tuna tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi akobetela yo lisolo yango kitoko mpo ete ye moko kutu azalaki wana lokola tata ya yambo ameki akoti mpe atambolaki na motuka yango kitoko mpe azongi sima tata mokonzi ya mboka atali tempe alobi Oyo mbuma ya mayele ya bana mboka ya bwanya ya mboka na biso na sima ya nyonso tata mokonzi ya ekolo mpe bakonzi mususu bazwaki mikano malamu mpona komeme bwanya boye liboso yango biso tokoloba obe na bilenge nyonso ete tozwa mayele mpe tosala makambo ya malamu oyo ekoki komema mbongwana na mboka na biso. Tokoba na basango na biso ya lokota Lingala kaka na mambi matali politike ekolo na biso toyeba ete bosambisi ya toma ya yambo ya mbula matadi ekolo na biso mwana mboka Matata Ponyo Mampong esili bongo kofungwa malelo esengeli na ye atalisa oboso ya bazuzi lolenge ye akamba mboka mingi penza na mambi matali Bukangalonzo pe bongo na bongo bolai basango kaka be oyelobeli ya Michel Ramazani. Ntoma ya yambo ya ekolo mwana mboka Augustin Matata Ponyo abandi bongo mikolo na ye ya bosambi lelo mokolo ya liboso ya mposo kuna na ndako ya bosambisi. Mwana mboka Matata Ponyo afunda mampo na mambi matali mbongo oyo ebimisa maka na bakonzi ya mboka mpona bokokisi misala ya Bukangalonzo. Ntoma ya kala ya mboka tata Matata Ponyo Augustin na bakonzi mosusu lokola mokambi ya kala ya ndako ya misolo mwana mboka Dio Grasas Mutombo mpe mokeli mimbongo ya mboka Afrika ya ngele na nkombo ya Christo Globler basengeli komitalisa liboso ya banzunzi mpona likambo etali misolo miye mitindamaka mpona bobongisi misala ya Bukangalonzo. Oyo ezalaki bongo moko ya mabongisi minene oyo etindamaka na bakambi ya mboka mpona boluki bolei malamu ya bana mboka Congo demokratiki. Lokola na eleko yango mwana mboka Matata Ponyo ye moto azalaka ntoma ya yambo ya mboka yango babengisi ye mpona komilobela na yango. Lokola bosambemi ya liboso uta mbula eleki ekomaki na suka te mpo ete ezalaka naino na esambiselo moko te oyo ebongisamaka mpona kosambisa ye lokola ntoma ya yambo ya mbula matali ya kala na yango biso bana mboka tolobi obe ete mibeko esala mosala na yango malamu mpo ete moto na moto azwa lifuta na ye. Pona mambi matali ebikelo ya bayimbo katoyeba ete bokundami ya banzoto ya bato sambo oyo bakufaki na likama ya moto na monyele ya mboka mingi penza na ngambo ya mboka Kahele eutaki kosalema lobi loleki tope mokolo ya lomingo loleki kasi mibale ya bato oyo bazali na bapota ya makasi bazakino lelo na lopitalo pona bozwi ya mino tomolanda.
Likambo ya pasi pe mawa oye kumela ki ba imbo kamokolo ya poso. Tope samedi 19 août 2023, mingi penza, bisika ya bofandi ya baiba kima bitumba ya bushushu na mushonezo, ongambo ya territoire ya Kahele na etuka ya Nord Kivu, epesi pasi na ekolo Kongo Demokratiki Mobimba. Ezali bongo, moto makasi oye banaki esike utakite, ememaki mingi ya makama ya pasi pe mawa. Biloko ezikaki, banda kokoleka kama minei, pe bato basiliko zika na moto ya makasi. Kasi utalo bilo leki, mokolo ya lomingo, banzoto ya bato nyonso tope banzoto sambo, ya baiba bungisa ki molimo na bango na nzela ya likama liye, esila ki bongo kokundama na malita. Bongo, mibale misusu o bazoma ki, okati ya bapota makasi kolandisa malikama liye, bango bakumba maki na lopitalo. Yango etalisa ki bongo ba yi sosiete sivil ya eteni wana ya mboka. Kaka na nzela ya maloba ba yi sosiete sivil, batalisi ete, ba yi bazwi makama ongambo ya Kahele, bazali penza na posa ya lisungi ya makasi, kuhuta na bakambi bonso ya mbula matadi. Ngambo mosusu bakambi ya komini ya Selembao batelemi ngwi pona kosilisa likambo ya bozangi bokengi ya bato bako zangi saka bayimboka kimya to bengi bango bakulu na talatina basambisaki oboso ya bato ebele. Rose Kindela azalaki wana pona tina ya basango na biso ya lokota Lingala tomoyoka. Ebele ya bato oyo bozali komona baye na bango kotala lisano ya ndembo te, kasi bango bazali awa pona kotala bosambi ya libanda ya bakulu na Montoba okati ya quartier Mayimbi na komini ya Selembao. Na yango bosambi ya libanda oyo ya bakulu na ebongisama kibongo na bakambi ya komini ya Selembao bana mboka Mathias Womumu pena molandi na ye Claudia Moina Bawa. Bakambi ya komini oyo bangonde basila kiko bengi sabazuzi po baye bako sambi sabana oyo bazangi sabatu kimya mikolo nyonso. Kasi ya motu ya ezali ete sima ya kosambi sabango bazuzi basili na bango kosokola maboko pambate okati na bango mibale balobi bazali na mibu nanse ya zomi na muambe. Na yango basili kotinda bango na bazuzi oyo batali bosambi si ya bana. Mokambi ya komini ya Selembao mwana mboka Mathias Womumu asila kiko zanga malobate. Decision judiciaire mama est tombée. Bakite bango, biso tozaka sima ya décision judiciaire. Togo sala commentaire te na kati ya décision judiciaire. Tokangaki bango, tosali musa tutini bango na parquet. Parquet a décidé ye moko. Asala procédure ya franga a jugé bango publiquement. Atindi bango na tribunal. Tribunal a ye, bomoni binu nyonso ne bozaki banda tongo, ba jugé bango procédure e banditi na souk. Tribunal a joué mesure que non, il faut toi quitter Bango parce que ma charge au bâtiment qui n'a qu'à être dans Bango. Hein? Ils ont te batté pas. Hein? Ils ont fan dans Mingite. Yango, on a jugé bon d'accepter la décision judiciaire. Moko ya mokeli mibeko ya komini ya Selembao yepe abaki siboye. Tokoki ko condamné tribunal été pour etiki bana wana oyo ba récupéraki. Normalement, il faut toté à bana mususu nyonso o eza exemple ya kolakisa bana nyonso ke l'été zali l'état ezali et puis ba parents ba tala ndenge ya kwankadre bana na bango malamu lelo ba oyo mususu bazui chance ya ko zwa liberté mais ba oyo mususu o bakoya o ba fait ekozala prouver je crois ba kozala na chance wana te. Bakoza na chance wana te ba parents na biso ya précisément o ya biso ya Selembao il faut batala nenga ko encadrer bana. Kasi pasi ezali po ete bayeba kwela ki makama na nzela ya bato ya yawili oyo bayete kotalisa na mpwasa bilembo po ekweisa bakulu na liye. Tosimba ete bazuzi basali mosala na bango po yambo ya kokweisa moto esengi kozala na bilembo nyonso.
Mibeko likunzi ya mboka etalisa ete moto akoki kotonga ndako na kolekisa ndelo te. Kasi bato ya matoi mangongi bazali kokoba kotonga na mbilinga mbilinga talatina moko na bango asili kozwama na maboko ya mokambi molandi engumba mokonzi Kinshasa mwana mboka Jekoko Mulumba Toyoka. Na je appelle ya VPM ya interieur Peter Kazadi. Kuna ya mbango awa utala makambo zo leka en face ya stade de martyr batu bazo tonga ba ina butu aux alentours ya ba 1h40 ba ina ba tol pona ko espace oyo nyoso na butu ba beti ba tol butu butu ba ina mukanda moko ya park ya kalamu réquisition ya magistrat moko ba kanina batu ba ke na bango aloke PGR vont de Abekissi par exécution d'abord na Boutou tout na week-end. La mandat d'amener par ville de recherche parce qu'elle a monté tina parquet na Erwana. Les amis mamie. Les amis vraiment mamie. Bah tu peux pas comprendre que Congo ya kala ils aient les lots parce que les lots ce qu'on y macamuna yo ouya qu'on soit balabala à l'État espace à l'État. Oh ça ma mikanda lukuta iba place de ouzana macala. Nous avons profité pour remercier l'honorable Magloire Kabemba pour ne pas avoir beaucoup de mobimba. Pour nous avoir fait la casse à Fobou, danger ça. Je pense que Yépe a bien qui fait même Peter Kazadi pour nous envoyer ça. Sur instruction, il y a VPM, tant qu'on a commis la PCI, rapport Isaac Awa, a instruit na Babouka, na Bourgoumès, Balongo, la Batol, Nios, Bourgoumou, la image Awa, Bourgoumou, la Awa, na Batoba, Kosaka, sou Awa, la combo et autorité, Moka, Mouna, Moka, Kézaki. Autorité m'a mené dans mon canal, alors que j'ai dit que je suis un peu plus tard. Et ça y était. Ah, on passe par Kosa qui, la place où on va pouvoir qu'il y a beaucoup, beaucoup. Parce que tu as dit plutôt que tu as beaucoup, beaucoup, tout le monde dit en haut pour ne pas tout comprendre que l'État a zali. Pona mambi matali ndembo ya makolo to simba ete bondongwa ni pona boweli esika ya oyo babengi Ligue des Champions ya Afrika e bandaki uto mokolo ya lobiloleki to eba ete Vita Club andongwana ki na ekipe babengi Primero d'Agosto David Yembi alobeli yango. Etape ya liboso ya bondongwana ya Afrika mpona kowela esika na lisano ya ndembo oyo esangisaka masanga ya ndembo ya liboso ya Afrika babengi Ligue des Champions efungolaki bizibeli na yango mpona masanga ya ndembo ekolo Congo mpona engumba Luanda kuna na Angola. Ekipe ya Primero d'Agosto eyambaki bana Veya ebele ya bana mboka bayaki kotala masano pe ekipe ya Vita ata ko babeti mingi bazali ya sika. Kaba mesani penza te na babondongwani ya minene boye lobaki Raoul Shungu molakisi ya ndembo ya ba Dauphin Noir yambo ya ndembo liye. Kasi bana Veya babeta ki malamu na eteni ya liboso kasi na eteni ya mibale lisano wana yaki kobaluka sale kiete mobeti ndembo ya kala ya DSMP Darin Klemote mapembe na kombo ya Dago Chibamba atiaki mongete moko oyo ekabola ki masano nyoso na ndengete bakendaki obe mongete moko na libungu tulu wana tozali obe kopesa moka koswa na bana Veya tango bango bakoyamba Primero d'Agosto basala makasi po bendele ekolo ekoya te topesi bino moka koswa. Os, vem na simulação Os, olha o cruzamento, atenção, o golo do Agosto vai ser, é o golo do Agosto! Toko mi penza na suka ya basango to lengela ki puna bino mokolo mwalelo. Kasi lisesi ya mokolo ezaliete mwana oya zali na mokongo ya mama na ye. Abetaka libaku soko mokiete. Awande ngana bino to palanga nipona lelo. Botika malamu na mabota na bino.